Nga nabetaka kaka miziki o soki world, o soki odemba, o soki charanga, soki nini, nga nayebaka te. Donc nga nayebaka kaka ke nakomi nzembo, nayembi yango, nayebi miziki. Donc motu oyo ayoki yango ayebi ke akende yango na odemba, akende yango charanga wana, nga te. Donc nga nayebaka kaka ke nabeti kaka miziki oyo nakende yango na world, oyo nakende yango na nini. Nga nabetaka kaka miziki oyo nga nayebi yango nabetaka. Donc ntango nga nabwaki nde bato bayebi ke noko akende yango na boye, voilà. Lobela yango mpena te, tozalaka tobwaka disque nano nde bato bakocomprendre. De la forêt. Wana grand prêtre, nalelaki vie, tokutanaki na vie, nakompaki eloko na vie, bocomprendre ndenge toyembi na vie. Aza mpena vrai coach. Abeti na vie nso na eloko moko, tobeta na komanda chante so eloko moko. Et puis bandeko na nga misusu mpe na kotanga na nga bakombo te, bazali, toyemba na bango. Donc disque ntango ebima, bocomprendre. Un plaisir d'amour na ngai, Pavi Mwamba, motema eyebi yo e. Amour à moi, position nini olingi, tactique nga na position tu yolingi, jamais na boya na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 . Yango nazosalela natire, epesi nga chance na vivre pene na yo. Oh. Toke na kere, mokili epesi ngai yo e ya kosatisfaire encore une fois nga bebe na yo. Nzoto na ngai mobimba na mibonzi epa na yo comme cadeau. Sala na nga tolingi oh. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Kombo nga bato badeformanga na internet, nga eza bato ebele mpo bayaka: "Cynthia, c'est toi." Avantage ya spiritualité ezali que la spiritualité étant que ezali pouvoir absolu. Mwana pondu azala na bakombo na bango, mwana ofifi, mais soki omemi kaka pondu, omona mwana pondu kimia. Papa, ndenge ngai naniokwami na boloko ya bolingo oyo. Nzambe alingi nazwa mpe bambongo nanga bien, yango na préféré nasalanga vie oyo. Toyebi ke Accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. Eh, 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 mama na ngai ye, fongola matoi, oyoka lisolo. Mwana Londe, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso e. Yo moto obeti ya batampo esalaki 15 ans, 20 ans, esilaka te. Mwana Londres alobi solution ezwami. Somba kaka Gisnovit, pakola na nzoto na yo e. Na ismaine ya pamba, nzoto ekokoma lekeleke, pwete pwete, mwete mwete, gu balapa. Solution ezwami mpo na baposo ya nzoto na biso e. Kobanga te, yo moto osala 15 ans, 20 ans, tampo esilaka te, mikusa na nzoto, makodia, mapalata, bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo e, Gisnovit eye na solution, eye na solution. Mwana Londres aye na solution. Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te, ndeko na ngai ye, solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile: +44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu: +44 74 24 025 437. Balapa. Les devoirs nous appellent, mesdames et messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision, votre chaîne de proximité, votre chaîne qui est là pour vous donner toutes les informations qui ont circulé partout dans le monde. Bienvenue dans cette émission FOP, sur votre émission socio-culturelle qui est là pour vous donner toutes les informations par rapport aux actualités de nos artistes. Dans cette émission d'aujourd'hui, on va essayer de parler avec l'un des meilleurs artistes au nom de Pépé Vang, vous le savez, l'artiste évolue au sein des groupes de notre cher Koumomanda Chante, Aleka wana Akita, asala pe tour et pas notre artiste JDT Molope, mais aujourd'hui il a eu la décision de faire son carrière solo. Il y a eu un temps, il y a aussi des chansons où il circule partout, où il s'appelle Sabine. On va essayer vraiment de parler avec lui de dans les larges par rapport à la carrière. Quant à moi, là, je dis merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Là, je dis merci à toi, elle, Généralissimo Gédéon Loué, le ministériel. Il travaille toujours avec son sourire, il ça toujours bien. Là, je dis encore merci à toi, elle, Sabine Jordan Panzou. notre monteur, sans oublier notre cordon chief Alain Dele le suprême. Merci pour la confiance aux OPSA toujours Amiral Chamala. J'ai pas mal de partenaires qui me soutiennent de partout pour réaliser cette émission. Là, je dis merci à toi Kenny West, garçon de la ville depuis Paris, fraîchement retour Luanda. Makambo ezali, sans oublier mon vieux Guilain Mondo, Patank ya Luanda, hein, depuis Luanda mon vieux. Merci à toi Levis Kité, garçon de Luanda depuis Paris. Merci à toi aussi mon vieux, les gars opérateurs économiques, mon vieux Chico, Mabele Mame. Là, je dis bonjour à mon invité spécial Pépé Vango. Bonjour artiste. Bonjour Amiral Chamala. Bonne santé artiste. Ouais, santé ça va par la grâce pour le rebattre là. Ça fait un bail ozomona na te, toluki luki oyo tozwi bacontretemps, mais lelo tozwi temps ya komonana susu mpona tosolola par rapport ya mosala na yo kaka. Ya eza kaka bolomu te, esala bongo ke epesa biso mpena batante ke tomona mwana monana naye na bavaleur oyo ngai napesaka bino, na bayake na kokata ata mosala mpo nasala effort, tozwa jour moko boye tosala, esala biso bien. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. En intégralité de cette émission, on va essayer vraiment de parler avec l'artiste. Artiste apesa biso ba vocal na ba chaînes différentes, groupe ayemba epai ya pe na biso Kumu Manda Chante. Aleka pa JDT Molope na ba vocal, ba disque oyo boyebi, oyo cartonnant, de très belles vocales oyo esepelisa bino tout bolandaka biso partout dans le monde. On va essayer vraiment de parler avec lui par rapport ya ba déplacement na ye, par rapport ya ba temps oyo azwa, na par rapport ya ba départ na ye. Pépé Vango, bato bayebeli yo oleka pa Kumu Manda Chante. Tu as eu le temps de assister là-bas, obeta ba chanson oyo opesa ba vocal oyo esepelisa bato, mais juste un mot, raison valable nini esalaki, parce que ozwaki temps, ozwaki confiance Kumu Manda Chante parmi baartiste oyo ye apresenta biso na média, tu étais parmi na baœuvre oyo oposa. Bon. Raison valable nini ezalaki Pépé Vango akite? Eza makambo eza déjà makambo oyo eleka kala deja ti eleka, mais mpa na ngai namonaka eza nango kaka makambo ya temps, ezalaki nango kaka temps. Tala ngai ekokaki ke ntango mosusu nakite Wenge Référence, nakende epai ya Jacki. Donc voilà, moyen tolobela lobela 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 bamakambo yango eza mpena te, parce que nkoma aza vieux oyo neti na album na nga boye toyemba mpe na vieux. Ouais, chanson moko eza na tosala feat na vieux. Donc wana mpena aza vieux na nga. Donc oyo eleka déjà eleka, nalongwaka, esili, voilà. Lelo sikoyo tokomota makambo mosusu. Donc nga na vieux toka pepele ya kosala, donc toka na ndenge vieux bazalaka na petit na ye. Oye susu kotravaille na JDT Molope. Ya très Jackie belle Molope, vocal, wana vie na bavocal nga. osala na baalbum na biso tu toyokayoka oyo okiti susu. Donc ozozwa temps, ozozwa confiance. Non, ben, ozozala temps moke. Nasali 4 ans pa Manda Chante, naye kosala 4 ans pa ya Jackie. Mais c'est trop. Eza ozangisi ebele, nyonso ba 8 voilà, ans. Voilà, donc eza ebele quoi. Donc ata quoi oboti mwana mpe okolisi ya kotuti quoi. Donc mpo na ngai, moment na ngai ekokaki nasala bata oyo nasalaki pa ya Jackie, pa vieux na nga Manda. Naki pa ya Jackie, nazwi oyo nazwi pa Manda, nazwi oyo nazwaki pa ya Jackie, sikoyo nasangisi yango nyonso nde esaliki na azala pepe oyo bato bazo comprendre lelo. Okosalela biso bavocal mwa moko osala pa mpe Kumu oyo sansana osala. Pa Manda nasala. Esepelisa mpe na bato tu balanda biso. Pa Manda, oyo bayebi bazwa album référence mpe na bayebi ya album Pepe ya Vango. Onction. Pa Manda nayemba na Onction, nayemba vocal ya na chanson ya Silu Mianza. Lile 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 le. Oh mama ngai yoyoyo Louisie Kalombo oyo bombami nga wapi ye, nga nabeleli yo mosika, soki okoyoka ngai, natali yo na Lwanda epai ya Richard Mavinga na nganda Mamonike Puchu Eloma Richard Elwemba na Yolande Simba Micho Dianga Charlotte Chala Mama Bijou Kiana Junior Lebosi. Wana oyo nasala pa Mama na Mama na Chante. Chante. Et puis pa ya Jackie nayembi na album ya Moleki Nzela na chanson moko fiki nayembi, vocal nanga nasala ezali Ofuti nga na monnaie de singe patience na nga nyonso na mai, nakomi oprier sans cesse mpo nalonga bolingo na yo. Distance ekaboli mokili na paradiso eleki nde molai. Eske losambo na ngai ekomi? Pati Vanza garçon noble Nina Limande Verlei Kaniki présent Donus mille visa oh, pour oleya na odon na nina na ya odon spray eh, Dode Mbenza eh, eh, eh. Voilà. Mesdames et messieurs, allez-y comprendre comment artiste boyoki ba très belle voix, boyoki ba vocal tout oyo na ba parcours na ye, façon to aleka ba œuvre oyo aposa oyo esepelisa bino bato tout partout partout. Mais na Sidi Potus ya une vocale ba cœur moko oyemba wana, bato tout bayebi vocal wana na cœur wana, mosala oyo bandeki kopesa, tu as eu le temps, mais timing nango, visibilité dans le média eza vraiment te. Pépé Vango, très beau chanteur, mais absence na média, qu'est-ce qui ne va pas mpona mwa visibilité na média ezala un Na peu moment rare? Oyo? Na moment oyo. Ezaki toza na studio, oyebi ke soki musicien. Artiste aza na studio, kolekaleka tele ezalaka pena pena te, parce que naza concentré na mosala ngai naosala, naotala eloko nini ngai nakopesa na bato, parce que bato bayebi ke Pepe ayembaka bien, bato bayebi ke Pepe akomaka nzembo bien. Donc nazwaka temps na ngai ya concentration makasi mpona ntango nazobwaka eloko, bato bacomprendre eloko moko. Donc eloko mpena, donc ntina naza mingi pena pena te na média nde yango wana quoi. Donc ntango tokolarguer disque nde bokomona ke tokolekaleka na batele ndenge ezalaka, nde kaka ezalaka. Mais na ministre oyo so omoni tokolekaleka mpenza mpenza te, parce que toza na studio, tozosala mosala oyo faut topesa na bato. Mais lecture ozosala lelo, façon musique ekomi, musique pene ekomi otie Pepe Vangu, tu as eu le temps oyo depuis ozosala makambo na yo, tu as eu un temps ya disparition, ozomona te na média. Lecture nde lelo baartiste ya musique nde ekomi bato, terrain nde ezali, ozobanga te Pepe Vangu so lelo disque ane ebimi mpe te, kosimba pe te boye, esali lisusu bien te? Nga nabangaka na nga terrain te. Omoni, nga nayembaka bien na mabe te. Nga nandimaka musicien, mais nabangaka musicien te, po tokota na polémique te. Fally kutu babengaka ye king, mais jeune frère na biso nani nani, Bina nani? Bina Philippe. Bina Philippe atie biloko, epesi makambo. Etelemi mpe na marché. Etelemi ko bongo. Soki alobaki ke, soki alobaki ke abanga disque, Fally alingaki mpe azela ki mobali yango wana. Donc avant Fally azala Fally, bakofi bazala, bapapa Wemba bazala, comprendre nga. Donc Kisasa to Kongo eza nango mboka ya moteke oyo abwaki nde basusu babwaka. Donc ngai naotala teke soki terrain nini, non, ngai nayebi ke terrain eza bien. Disque nanga soki esili na pompango, et puis voilà, et puis kutu na badécembre kaka deya tobwaka chanson moko 7e ciel. Donc voilà. Mesdames et messieurs, allez-y comprendre l'artiste façon apesi réponse na ye. Vous le savez, musique eza art. Ntango osala mosala no bien, texte no bien, clip très bien, ekoti na terrain. Kala ezalaki bazalaki bafanatique, mais lelo komi bamélomane. Quand il y a une très bonne œuvre, bato bakoyamba yango facilement, parce que baosenti batexte avec très bonne mélodie. Lelo toza na kati ya Congo, toza na Afrique. Lelo baartiste tout motu takomi leader. Selon Pepe Vango, oza artiste oyo oyembi trop na bambiaka ya mboka oyo. Pour être un leader, ça demande quoi? Soki ozalaki pa leader mosongolo, obeti mwa chanson moko esimbi, faut komaka ya leader. Pepe, omeka na koexpliquer bato na connaissance na yo, kupa avandeli okomi motu leader vraiment. Lecture wana ozomona ngo nde? Bon, Amira, elo omona okoze yo baquestion mpena ya kotuna biso yango oyo. Omoni ebele babimi, ma elobi baokata na trop, ebele eza nango kaka mwa mopepe. Parmi bato oyo nyonso babimi, parmi bango bavrai leader bazali. Omoni nga, ntango nalongwa mpa ya JDT, nasalaka mbala moko te plan. Navandaka nanga mpena na palin, naobuleke nakende orchestre mosusu, nakenda voir même tipa Ferre. Wana nini okenda pa Ferre? Nakobosana moke. Naki pa ya Ferre, nake série Ferre, série animateur ya Wera asalaka test pa ya Ferre. Nani, masa mo akenda Poto bo, akenda Londres, nani, Ken. Ken. Voilà, nga nakenda kobondela même guitariste wana, nani po affaire, nani, Mark House. Mark House. Mark House, tokutana na Mark House, nayebisi ya wa bino mpena boa badoyen kuna tianga poa afinga Pepe nde oyembaka ti okoti déjà atravaille, totravaille na noko ayoki ekomaki sikoyo makasi na orchestre wana mpe bayebaki nga. Ntango nake sikoyo nasala test, Mark House ayebisi ngai: yaya, ti okoti. Ntango nakomi sikoyo, bachanteur ebele bazali wana, baleli Marka moto oyo tokotikela etan te mpo leader so ayoki esili, omoni esika nakotela te. Mais est ce que afixaka jour te? Parce que eza na jour oyo baartiste Ferre atikala mpe komona, Ferre atikala mpe komona ngai, Ferre atikala mpe komona ngai te, le Padre atikala mpe komona ngai te. Donc nga makambo nyonso tosala na Mark House, mais ntango tokomi kuna mpe bachanteur mosusu balelaki mingi pa Mark House ke noko komi kosala makambo oyo te, toyebi noko nde ayebaka. Après mpe alexandre yango na passé simple. Après mpe navai nango na palais ti mpe nayezwa makambo na ngai, na asali mpe chanson na ngai mpe moko wana nde bomonaka mpe epesaki biso mpe makambo, epesinga mpe disque na lelo mpe ndenge toyokende. Donc nabotama na makila wana. Lelo kutu nayobi biso eloko moko eya na bamisi ebele mpo oyebi ya bamboka oyo bayebisaka ngaka Pepe kokota na baorchestre misusu te, parce que oza nango na makila wana. Amiral ekopesamela moni biso toza lokola baroi David na banoe, bato bazondima te, mais nzoka makambo evandi mpa na yo. Bato balobi pe ete obangaka no makambo kosimba bisimba parce que mosala nako konzala mpanda na obanga makambo ndeni. Oyo nzala mpanda oyo nembe mazulu. Bien mais ozobanga oyo koko nzala mpanda oyo koko nzala mpanda oyo nembe mazulu nakobanga neti nini? Obangaka makambo parce que makambo ngo nini? Loba vérité, mais toi l'émission obangaka makambo nini? Obangaka moto, osimba moto mpona epermettre yo mpena ekende makambo etambola depuis nde baninga mosusu mpe parce que mosala na bino osala. Musicien nini alekaka na TV alobaki ana bwa? No, balobaka te, mais emonana na misala na ba. Non, kisa malamu eza mosala na yo. Soki osali mosala na yo malamu, bato bakondima. Mais est-ce ozo reconnaître na mosala na bino po évolue be, faut toujours kisi ezala? Ozo reconnaître? Nazondima ngo ti rien. Na mosala ya musique na sa moto. Nayebi kutu te. Ngai nayebi kaka ndenge nabetaka boye, naosala mosala na ngai. Tala. Décision yozweli ngai, Irshilova, zela ntongo etana. Ah, ah, ah. Oyo okomi osala ngai ye yaya elakisi nini? Eyeyeye amour amwanga nde bolingo na yo na mesana kobengo yaya. Ah, ah, ah. Yo ntimba na ngai, nga nzuzi na yo, lipasa na nga Urshile. Mosala na ye, tokosali mosala ya malamu, kisi no yango wana, voilà. Mesdames et messieurs, allez-y comprendre boki comment Poupée Vangu expliquer asali ba vocal oyo oyebi esepelisaka bino de partout. Mais album oyo tozozela, tokozwa yango 2020 ou tozwa juste kaka na année oyo? Tozwa yango mpena na 2020 awa. Précisément moi? Na février mpena tobwaki disque. Eza album toza single? Eza mpena album ya na 10 titres. 10 titres. Donc toza na deux générique na 8 chansons, donc na 8 rumba mo eza te bafeat ezali. Nayimbi daya na Venson, toyimbi daya na Venson eve nanga ndima ye toyimba na ye salinga moni kutu na bayeke makambo ebele tokolobela yango mpena te. Tozalaka tobwaka disque nano nde bato bakocomprendre. Ça veut featuring de la forêt. Wana grand prêtre nalelaki vie, tokutanaki na vie, napompaki eloko na vie. Bocomprendre ndenge toyembi na vie, aza mpena vrai coach. Nabeti na Venson eloko moko, nazobeta na komanda chante so eloko moko, et puis bandeko na ngai misusu mpe na kotanga na ngai bakombo te, bazali toyemba na bango. Donc disque ntango ebima, bocomprendre quoi, bocomprendre. Moni bato ebele bayembi badisque ebele ebimi, basali misala bien, epesi nga mpe mayele. Comprendre, moto akokoki na makambo nyonso azalaka te, toyokaka mpe bato, epesi nga mpe mayele. Bokocomprendre sikoyo banzela nini nakei. D'ailleurs bato bayebi ke Pepe ayembaka na banuance. Mais quelle musique oyo okomela biso? Okende biso kaka na barumba, odemba to? Nga nabetaka kaka musique o soki world, o soki odemba, o soki charanga, soki nini, nga nayebaka te. Donc nga nayebaka kaka ke nakomi nzembo, nayembi yango, nayembi musique. Donc moto oyo ayoki yango ayebi ke akende yango na odemba, akende yango charanga wana, nga te. Donc nga nayebaka kaka ke nabeti kaka musique oyo nakende yango na world, oyo nakende yango na nini. Nga nabetaka kaka musique oyo nga nayebi yango nabetaka. Donc ntango nga nabwaki nde bato bayebi ke noko akende yango na boye, voilà. Mesdames et messieurs, allez-y comprendre comment l'artiste apesi ba détails par rapport ya musique. Quand oyebi mosala mosala na yo, tu connais faire ton travail, oyebi osala mosala na yo. Selon ye, musique etambolaka na yo kaka te na moto. Okota mwa ndako mwa nganga, oke place mwa basala boye mpona toujours osala succès na œuvre no. Ntango œuvre eza bien, œuvre eloba nango sans pourtant avoir promotion. L'œuvre, ça parle lui-même. Et puis, on toujours évolue toujours dans notre mission. Lelo, il y a une circulation, ils circulé de partout. Ya frère na bino, oyo bosala na même mosala, Héritier Watanabe. Il y a une vidéo qui circule dans l'internet par rapport à la vidéo oyo toyebi. Juste un mot par rapport à ça parce que Eh, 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 mama na ngai ye, fongola matoi oyoka lisolo. Mwana Londres, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso. E yo moto obeti ya batampo esalaki 15 ans, 20 ans, esilaka te. Mwana Londres alobi solution ezwami. Somba kaka Gisnovit, pakola na nzoto na yo. E na ismaine ya pamba, nzoto ekokoma lekeleke, pwete pwete, mwete mwete, gu balapa. Solution ezwami mpo na baposo ya nzoto na biso. E kobanga te, yo moto osala 15 ans, 20 ans, tampo esilaka te, mikusa na nzoto, makodia, mapalata, bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo, e Gisnovit eye na solution, eye na solution. Mwana Londres aye na solution. Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te, ndeko na ngai ye, solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile: +44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu: +44 74 24 025 437. Balapa. Nasali eloko moko oyo edéranger bino. Je sais que echoqué peut-être yo parce que tu es responsable comme tu es là. Juste un mot par rapport à ça, en tant qu'artiste émission. Bon, eza mwa mpasi, mais moto azali mabe azalaka te. Eza baerreur esalamaki te, esalamaki. Nga tant que musicien oyo nasalaka mosala moko na Héritier. En tant que parent aussi. Voilà, nasengeli pardon, surtout na bato nyonso et puis surtout na toutes les mamans oyo nyonso bazwaki temps ya kotala image wana mpe basepelaki te, baniongaki, parce que ndeko wana mpa mwasi aza mama. Nga nasengi pardon soki bakolimbisa Héritier. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, pour tokota trop pas dans détail parce qu'il y a objectif na biso te. Pepe Vango asengi pardon par rapport ya acte wana posé parce que eza eloko ekoleli bango. C'est un artiste et musicien. Lui aussi, c'est un artiste et musicien. Asengi pardon par rapport acte wana oyo ezodéranger tout bato, tout bazolela. Ce n'est pas acte ya koencourager. Ntango baartiste na biso basala mosala bien, toencourageaka bango, tobetelaka bango maboko. Quand aussi un artiste est trébuché, il faut tosala mwa remarque, tosala mwa reproche par rapport ya acte wana, par rapport ya pratique wana oyo esepelisi bato te. Tozo évoluer, talaki juste entre parenthèse par rapport à ça. Lelo Pepe Vango ozo répété wapi? Oza na adresse moko bato bakoluka peut-être, bato baza na besoin Pepe Vango, baya bamona Pepe Vango azoyema répétition, parce que tu chantes tellement bien. Est-ce qu'il y a une adresse moko ezali oyo? Bon, tobanda kosala na Masina, mais na minute oyo tokomi kosala na Lemba, lokola nga mona azalaka na kuna donc. Lemba, mwa adresse précisément? Bon, eza kaka bacoulisses. Tozosala, tolingi ntango disque tobima nde tokoluka sikoyo esika moko oyo ezaka moto nyonso akoya na ye otala biso. Voilà, na minute oyo tozosala na Lemba mpa na nga moko, donc tozosala coulisse quoi. Voilà, mais donc tolongwe mpe na Masina te. Donc tokokabola soki disque ebimi, tokozala mpe na Masina et puis tokocréer so eloko moko na banino wana. Mais na minute oyo, lokola toza na studio, tokobongisa biloko nyonso na palin quoi. Voilà. Mais est ce que oza na baartiste ejo travaille na bango tout ntango okomaka kosala appel? Nazalaka deya na orchestre oyo totravaka deya na bango, tobetaka baconcert nde tobetaki na bafikini, tobetaki na banjili, tobetaki partout na bakermesse oyo tout euta koleka nde tobetaki. Donc nazalaka deya na groupe moko oyo totravaka na bango. Mais pour l'instant baza na bango libre, bakosala bango? Totravaille na bon, nga nakangaka musicien moko te, mais bango wana kaka nde toza na bango na studio, tozosala mosala oyo tozopesa bato kala mingi te. Voilà. Message nini okolancer, programme na yo par rapport ya makambo ya Pepe Vangu? Bato so bana besoin bacontacte Pepe Vangu l'artiste, bakosala ndenge bakotrouve moko contact boye, mwa siège moko ekozala contact, bureau, makambo toto yo moko sur réseaux sociaux nde ezalaka kaka? Bato bakozwanga biso neti na baréseaux sociaux, bakobeta Pepe Vanga na Facebook, bakomonaka Pepe Vanga mwana bilaka. Et soit bato oyo balingi bakomela nga na WhatsApp, bakokoma na +243 90 36 61 957. Donc +243 90 36 61 957 wana, soki bakomeli nga na WhatsApp, ekesala bien. Et puis nga nazali donc na bandeko nyonso basoutenaka nga, baza tellement ebele, donc surtout Asie asiatique, Asie asiatique wana mpena tata mwasi ya bana. Donc nasengaka merci chaque jour, nasambelaka Nzambe, nalobaka: Nzambe, peselanga Asie, peselanga Asie, parce que aza na motema moko boye, nayebi kutu ndenge nakoloba te. Et puis aza ndeko aconseillaka nga tellement trop. Nazalaka ntango mosusu bomoni toya bato, mais ntango mosusu mwa mpe bolembu moko olingi ekota, mais omona ntango mosusu obengi Asie, abandi koteya yo, mona efortifie nga susu, donc alamusi nga so na makambo. Donc nayebi kutu te ndenge nini nakoloba mpona Asie. Donc Asie asiatique, merci place ozali. Et puis na Christian Lilo, Christian Lilo, bakadi ndambo naturel, baza ebele, baPatrick Pete, bamigler Ekochu, tata lopango. Donc baza ebele, bavie na ngai Sami Mazebo Kiozi na Nice Côte d'Azur. Sami Mazebo, toza na studio, vie, toza na studio, toza na studio. Makambo yango oyo lelo moni tokomi kosolola na baproducteur. Ntango mosusu yo moko osilisa disque na yo, soki esili, opesi ye produit, boyokani na bino na balare na bino, ye apesi yo makambo no, ye azwi produit na ye, alargi. Donc na minute oyo nga momu naosisa makambo na nga. Mais faut Donc bavie na ngai basami Mazebo Kiozi, place bozali na Nice Côte d'Azur, boyebi makambo nde tosolaka. Christian Lilo, baPatrick Pete, boza tellement ebele, badode Mbenza Tripoli na London. Donc boza tellement ebele, bafils le Champagnard, Matomina ya mare na biso nani ya. Voilà quoi, donc. Ba masta na nga wana tout boza ebele awa naza na ba Rais Ngwaila donc botia maboko botia poids makambo ekende liboso po to vide vide ba plan topesa producteur tobwaka disque kaka nde eyalaka. Ba Jado Biango pardon ba Jado Biango le nécessaire ya Clarisse Mbedi ba Bourole ya Hortense Pauni donc voilà. Nous sommes vraiment arrivés pratiquement à la fin de cette émission, mesdames et messieurs. Et si vous avez aimé cette émission, dites merci à Gédéon Loa et le ministérier, hein, notre caméraman, on va toujours sourire Salam avec la simplicité toujours. Juste des toutes dernières questions. Balobi Sansan Mikolo a telemeli mambo ya salite. Epe van ozosala sortie album no na 2020, mais est ce que toretrouve mpe babiloko moko oyo ekopermettre tosansa akanga nde akangi baartiste na biso mosusu ezoderange disque? Nga déjà première disque nabwaka, soki oyoki yango omonake betise yaka te. Eza na lokolo ya Nga naza mbena na lokolo ya babozi boziana, bato bapesanga goya miziki, bamanda chance, naza lokolo ya bapapa Lutumba. Donc nga naza surtout moto oyo nga nayoka mingi eza Bozi na Carlito, comprendre? Donc nga mpena sikoyo naza na lokolo ya bato oyo basalaka miziki moko boye oyo eza mpona koteya bato. Biso sikoyo toza na banzela wana, bato bakokomprendre. Talaka sikoyo disque na ngai, bana mai ebele balobaka: "Pepe, est ce que disque na yo ekokokana na premier album na yo?" Nzoka oyo so likama ya kosakana te, dégâts. Donc oza na devoir, il faut poser œuvre oyo eleka. Voilà, donc faut mbala oyo bato bacomprendre ke Pepe akoli lisusu. Yango moni na décembre oyo toboka nzembo moko, titre nango 7e ciel, nayembeli Pavi Mwamba ya. Pourquoi 7e ciel? 7e ciel yango oloba ni pourquoi 7e ciel? 7e ciel ezali mwasi azolela, azosepela na makambo malamu oyo mobali na ye asalaka ye, mobali na ye aconsidéraka ye, mobali na ye apresentaki na miso ya bato, mobali na ye alingaka ye. Yango abike olongolanga tellement ba nini nini stress, nasantakaki naza mwasi ya moto, donc okomisaka nga na 7e ciel. Pepe Vango. Ba plaisir d'amour na ngai, Pavi Mwamba, motema eyebi yo e, amour à moi, position nini olingi, tactique nga na position tu yolingi, jamais naboya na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 . Yango nazosalela natire, epesi nga chance na vivre pene na yo oh. Toki na kere. Mokili epesi ngai yo e ya kosatisfaire encore une fois nga bebe na yo, nzoto na ngai mobimba na mibonzi epa na yo comme cadeau, sala na nga tolingi o alalala. Mama na nzembo. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Ndambo Gucci, donc tozali quoi. Contactez l'artiste Pepe Vango, artiste oyo ayebi mosala. Oyo bavi nanga Charlie Prince, l'excellence compte. Charlie Prince. Voilà. Là c'est mon papa. L'artiste, il faut art, il faut yoka art, il faut yoka son, il faut yoka la musique, c'est l'art qui commet des sons d'une manière agréable à l'oreille. Donc c'est l'art. Contactez l'artiste, vous n'allez jamais dessus. Vous avez besoin de dédicaces, de chansons, n'hésitez pas à contacter l'artiste Pepe Vango à vous satisfaire dans la chanson, dans la dédicace, moi bien. Aza artiste oyo ayebi mosala na ye. Pepe Vango, toute dernière question, idole no azalaka nani na boulot oyo osalaka ya musique? Bozi. Papa na biso Bozi. Bozi Boziana. En tout cas moto apesanga goût ya musique yaka Bozi, mais ndenge nayokaka suko bandeko misusu, bagrand prêtre neti baKofi Olomide, baza bagrand prêtre akosakana te, baWerrason baza bagrand prêtre akosakana te, baJB Mpiana baza bagrand prêtre akosakana te, mpe Ferre Gola kaka chanteur akosakana te, Fally Ipupa chanteur de belle nuance. Mais soki sikoyo tokota na ndenge ya bagénération, tu te sens ma yo oza na génération ya banani na musique? Nde musique ekende déjà génération. Pepe Fango aussi, c'est un doyen, mais okozala na génération ya quels artistes ya votre génération par rapport ya art? Na lelo? Na lelo. Na lelo tokokende nzela moko na baFabregas, baRobinho, baDeplick, voilà. Mais na age na mpaka na bango. Mais na génération ya musique mpena baoyo otangi wana bango, voilà. Est ce qu'il y a aussi une très bonne contact na baartiste oyo otangi wana? Nasololaka na bango nyonso presque, nasololaka bio na Fabricas, nasololaka presque na bango nyonso, presque tosololaka bien na bamisi ebele. Mboko ezaka teke so tosololaka, fo nyonso bayebaka tosololaka. Bamisi ebele tobenganaka na biso, tokutanaka na biso, tozakazaka na biso, voilà. Rappelez contact na yo, dédicace, nous, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Donc na bandeko nyonso, Pepe Vanga aza na studio, disika toro tokende bien, parce que producteur azali oyo so tosilisi makambo biso moko, topesi ye alance yango, adistribue yango partout. Donc baoyo baza na posa ntango mosusu ya mwa dédicace, kaka ndenge ezalaka, bozwa biso suku tobandeli numéro, donc +243. 90 36 61 957. Et puis napesi mbote na ah, donc 90 36 61 957. Et puis napesi mbote na fan na ngai Gislain Biers na Cameroun. Donc wana mpena bandeko oyo tokochaka kochaka esalaka bien. Napesi mbote na Serge Mokudi Seget ya Falon ya Mbelu, garçon de disque. Napesi mbote na Guilain Ndonga, napesi mbote na Verlai Kaniki ya Medine Makanda, napesi mbote na Prince Mbelolo, masa na ngai, toza na ye na Kini awa. Napesi mbote na Charlie Prince, napesi mbote na baoyo nyonso batalaka nga, balingaka nga pepe. Donc toza na studio. Napesi mbote na Zege Trésor Moyuma, na baoyo nyonso balingaka pepe, merci. Et puis na bana na ngai Darno le Mignon, papa pepe, puis Siaraline Bunda na bamputu kaka ndenge ezalaka, et puis Antony Kavanga. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'est fini pour aujourd'hui. Là, je remercie mon invité d'avoir accepté mon invitation. Merci beaucoup. Merci, Amiral. C'est fini pour aujourd'hui, mesdames et messieurs. Si vous avez aimé cette émission, je dis merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Là, je Pardon, dis ndeko nanga, pardon. Ah, Trésor Bakala Ebao, papa Tréo. Trésor Bakala, Trésor Bakala Ebao, papa Tréo. Nabosanaki te. Trésor Bakala Ebao, papa Tréo. Pardon, partout bokata yango te. Pardon. Allez-y comprendre, mesdames et messieurs, nous sommes en direct. Big up artiste et moi. Rappel, il y a dédicace, ça la bien, bateau, soutenir bango. Ça n'est pas fini pour aujourd'hui. Si vous avez aimé cette émission, je dis merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Là, je dis merci à toi, Gédéon Loi, les ministères, quoi. Des retours vraiment avec force. Là, je dis encore merci à notre monteur, El Sabio Jordan Panzou, notre chef Alain, Alain Dele Suprême. Merci pour notre confiance aux ça, Amiral Chamala. Là, je dis encore merci à notre Jean Oba soutenant de partout. Là, je dis encore merci à toi, Kenny West, garçon de la ville, quoi. Depuis Luanda, de retour avec force, Kenny West, garçon de la ville, très très puissant. Là, je dis encore merci à Levis Kiteba, garçon de la ville, quoi. Depuis Istanbul, sans oublier mon vieux, Guilherme Mondo, Pantancle à Luanda, quoi, mon vieux. Merci pour la masolo des autres Kende. J'espère que ma solo est bien. Sans oublier, pour clôturer, les grands opérateurs économiques, mon vieux Chico, Mabele Mame. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Ciao.